Balanza tozana émission na biso boîte noire. Boîte noire to yambaka ba invité ndenge na émission na biso. Boîte noire na biso leksa biso ba makambu nyonso to ebombama. Lelo tolingi to yeba rancune nini eza entre Muku wa Bongo na Koffi Olomide. Tozana musicien ya waze ko akoki ko expliquer biso. Bonjour papa. Ouais, bonjour. Nazo kumisa ote se présenter na balanzo bazo kolanda yo. Ouais, mai kombo na nga fils la sei. Ebele babenga nga leader a changu pona za natif ya kuna donc kuna nde bimisanga kwa donc kombo na nga yangwana so na se présenter na mukuse yangwana actuellement chanteur na Kiltira PV na profiter na occasion na pesa mbote na boss na nga monsieur Google S grave Félix Waze kwa Muku wa Bongo. Merci bandeko balandi nazo profiter pe na pesa Muku wa Bongo mbote en passant. Avec tout mes respect, Muku wa Bongo koyo tongi toyeba opération ya Koffi Olomide eza na problème nini na Muku wa Bongo. Ah, n'habité à ce que au taquet ma opération moi était que me met en likolo na préféré to le belano makambu ya album auto sala article 23 pour ya ngonde mokilezo zela ngonde batu ba ozela ozomona donc ce n'habito bando beta ma solo mo ozana no eza pena utile penate talara pour batu ba ozela ba yo actualité album ekomi niveau nini album obimaka mikolo makambo ekendeni to kobeta wapi actualité nde yango wana te bandeko balandi ya émission na bino boîte noire nga présentatrice na bino nga yo na tene babenga na kombo SD Moseka tozana invité na biso afandi mpanzi na ngai tongi toyeba auti wapi abimela wapi mba moko tomona na orchestre na biso Kiltira pays vie tongi toyeba bonjour papa. Ouais, bonjour. Tomono kamba moko kota na groupe outa wapi outa commune nini se présenter pour pena kum se peut batute mo se présenter mi kumisa na ndenge nao outa wapi kombo na wapi poko mambala moko na orchestre yo Kiltira pays wa naza musicien ya tongo bao baebi avant on a lobana pesa bambote belé na monsieur Google S grave leader à la haute dimension denga mona benga gaé donc fils la C azalaki na ina après ba classe na sali moi nde zalaka na orchestre quartier na sali moi biloko na ngamo na kinga Kiltira pays ville l'autre pesa makambu nde zalaka na Kiltira pays yango omona na kato yo kana kato mikumisaka fils la C nde nani. Ouais, chanteur na Kiltira pays batunde basala ke bakumisa ngai par rapport à makambo tozo sala par rapport à ndenge na zalela par rapport à ndenge na bundela mouvement na ngai yango wana nde sala nga donc Kiltira pays na zawana soko bina yoga na raté to na mona tenga kuna kamwa pour fils la C na actualité azali to beta na Pacific Palace ba o bazalaki ba monaki ndeni makambo lekaki na parlons même pas de lekaki kitoko makase puis na profiter na lobamba mo na pesa programme ya les 16 tozo beta awa na ville na village Chetemba et pas ya Chetemba ka mbe ex grand libulu to beta wana vendredi le 16 août oyo na bengisi batu nyonso balingaka Kiltira PV balinga monstre d'amour baya wana ba bina lisusu ba danse na biso sika to sali ba découvrir lisusu quelque part de danse ozo bima bientôt là na article 23 oza opis na biso sika ozo ya kalaté quoi malam fils la C population zotala yo ba écran bat bazotalo tongi toye basiko boni mouvement un groupe na bino mouvement ezokende bien toza na studio baboulé comme préfin donc na minute sokunde na sala émission bo peut-être moi ça a déjà ba dédicace pour disque mois temps batu ba patienter à trop il faut siko batu ba consommer pour to bimisa moi moko to boaka ki l'été te bima ke za na album au article 23 les princes de la rumba les za na article 23
bagénérique to bimisi boke wapi bomba mwasi no eza na article 23 et puis featuring we uto salama ya monstre na héritier watana bona apesa mbota pansa formidable titre nango bato ba consommer yango eza kitoko makasi siko il faut bato bazwa intégralité ya disque bayoka pe banzembu ya artiste ba découvrir ndenge nini ba fils la sei bakei donc c'est un peu ça quoi mouvement za pepele fils la sio skobi mouvement abino sa pepe bo banungu nungu toyoka entre Koffi Olomide na muku wa bongo banungu nungu wana eza ndenge nini te wana déranger ku orchestre te ezo déranger orchestre te po makambo wana petit biso to sa musique to kuta yango donc eza makambo yo toko ekokoma kuta actualité te mais yoyebika omoni muta osalikambo ndeti muta mayele lokwa es grave osalikambo po o critiquer to condamner fo yeba nanu asali bongo poani po ozoyeba déjà ke wana muta mayele omoni likambo ebimi lokwa erreur ko condamner mba monte luko yeba sali bongo ndenge nini Koffi Olomide o azape grand chanteur leader na mboko Congo asali émission alobi ba atenir ba propos mo boy et c'est pelisi monstre à contredire bo condamner te bo luka boyeba nini salami to atushaki lisu point nini po monstre ko tango boy ozo comprendre deux ba débat mo boy ezo engager penza bisote po ane ya banzoko ba papa mibali alo kwande toyoka na ba quartier bana na bana so babundi ba mama to ba papa boyo ko tambala mo te donc bitumbe ko bunda mandeti wana ya bitumba ya ba leader ya banzoko na ko kipe yako kota ngote ozo comprendre normalement ndo tuni boyo fona zapango mais lokwa na monaki mwano nani merveille oyebiet merveille rambo alekaki aloba ba buzo bebele na directeur Sengo Kale Tondo directeur à mouvement na pesiono ba salame siko zali mais excusez nga dans émission il faut que ka boepo l'émission yango tozula ba suspension donc na senga déjà excusez pas ba directeur suspension ezalate po nanda couper bana nyonso ba éducation mokote bana nyonso pété bazwaka papa yana bana mso azwi longi ya mama musupa azwi noko musupa mona na papa kama mais moi no azwa bizeli ya nani pour qu'il tira pays vi baby biso orchestre ya mutamayele et puis biso nyonso to na orchestre wana bato ba mitu esalara ozo comprendre mais au mona mwana mo boye aza kutu likambute na musique ya Congo aza eloko te na musique ya Congo batandre micro azotanga kombo ya waze kwa n'importe comment dans le quoi mutu mo boye bazani ata peu près or atana linzaka no akomite nga siko tant que soda ya culture pays et puis mwana ya monstre na ko permettre on te peut te dingwe soka abeta papo yanga so na ne fa beta nanga na papa pona on dit matin na mona ba beta papa nga na otala et simba te donc nazo avertir merveille so azana posa amona ba angelo apesi ba hombo te ko songa na se amona on abeta na culture pays orchestre oni britannique d'orchestre matete donc ndenge nyonso ayela akuta na ngai donc ana tante bandelobo waze kwa na vertir yo na main 3 garde mwana na nani soka porte parole ba luambo ba sala succès na mboko to ebi ba porte parole na bango tabule yo ebi porte parole na et puis pona 6 ans dossier mwana wana a complexé moko au croire na ngote o bandelobo président na lala na Montfleury o leader na nga atambola na mutu e aba bassesse e aba débat mo atanga na koloba ngote fils merveille pas lobby merveille rambo lobby à l'équipe bino nyonso tout ba musicien critère pays vie na nyonso tout na nyonso na ntongo bi na nyonso to longoli eloko te c'est du n'importe quoi yende ngazana musani ni yebsana musala ne yakani ngamusana ngako yemba ozo comprendre ngana ndena sana natekaka na maloba mais il pas ça porte parole azane lo mo ya bini atambola na porte parole ata zate to beta concert to voyager to ke partout donc na utolo belo mo wat so na biso pesa komba porte parole a luambo ebieta ya eza Michael Jackson a sala succès monde entier porte parole ne nani mais a bomba porte parole ne a boyera ni bayebe mais Koffi na musique porte parole pon azana yoana na minute on a lobela culture pays na pe porte parole musicien nyonso ana porte parole donc rôle na ana manque à faire nda sa makambo wana et puis elo moko lobi wana déjà pesinga ko kanda so lobi ko lobela culture pays ça ba viva bien ko lega biso ngana kama manque à faire au salon yango bio le kano lobela ka orchestre na bino culture ngana tangi na ina ya tanga jour yamba etu na ngana tangi na ina
okola biso ba preuve otangela ina na poto elo nyonso tavolo ba mais toi na Kishasa toi na province Msuta la kisa biso ba na tangi na ina ake na et puis nazaki CP biso comprendre qui CP ne so suka kana maloba biso ela biso na yeba ki to beta masolo il faut na elo ba diplôme nanga oui qu'est-ce qui prouve que na tangi elo quelques collègues nanga te one is important te voilà ozo comprendre tout na tanga pinga na mwana ina ozo comprendre na mwana ina bien formé ya utal soit uti mboka ya Kishasa sike faut botu na et puis yango na continuer ko ebisa e eza la dernière fois na ye ce batande micro atanga kombo ya Félix Wazekwa ozo comprendre po ndenge ya loba ko sa charger na Félix Wazekwa lokwa master na e lokwa dine Félix Wazekwa le gana teva kumisi Koffi Olomide de grand chanteur icône mbogo ale ga pas l'émission loba non merci président Félix to moni émission sali wana mona ngote ya monika ya anesthésie c'est que yé pas en anesthésie ozo comprendre ya za anesthésie te soto bito landa malamu tabanda ki omuku wa bongo ye muto abaki bolanda Covid anesthésie s'il est bien te yango aleka ki ko défendre président na e na moni yo linga biso te so na ba ko linga biso te fallait po benga na émission linga bino te na sa net na na to linga mutu te ko ko lo ba Félix Wazekwa mtabandaki wana ko mi contre ngai ou soit to tike émission po to ka ki ka lobini ni bolanda te za anesthésie s'il est bien te na mutu c'est lui na koza na raison yo ebite que Félix Wazekwa mutamaela mbogo oui bien muta ignorant wate muta ignorant wate Félix na Koffi baka na ba dimension étude moko wana yondo lobby mais baya na ba diplôme wana yondo lobby poko tanga na ko miti na deuxième licence mais on défendre été ndenya que défendre te mais yango na ebisio wana ko mi débat mususu il faut kaka au wana ko mi débat mususu à suivre ozo comprendre baba leader baba to baba pesa makambu na mboko yo to ana ba to za obligé à respecter bango makasi na utolo bango wa Koffi Olomide aza n'importe quoi te à n'importe qui te yango zo mona nazo mettre mwana wana merveille en garde et la dernière fois na ye ya retenir ba propos ba langage wa tenaki wana pour mona nga na nzela na ye président ni mutatinye po président na boyne ko afani ne kimia président aza na poser mais bino pe tokende to mata position bino tabande mabaki yogana ebisayo azana problème ya yogana ebisayo eza pe mabe yango na etelemi ko défendre président Nathalie azana tenter ya koleka na TV ko sa ba discussion mo bo inutile wana porte parole à défendre yenda lo wana yondo lobby ngana ra connecter 24 sur 24 donc ba émission c'est salami ba conférence c'est salami ba soli ba makambo ça connecter na réseaux sociaux yo bité que ba réseaux sociaux ba information mususu ezalaka faux ba information mususu sur réseaux sociaux ni ko confirma nyonso tout est quoi mais yango na loba ngana vandi na otala boy na moni Eclipse Mososo azo répondre na ba question d'émission mobo yo ebisanga ke na zui information na balabala na zui direct pa Eclipse donc na loba natala te batu mo bando bunda na nzela ba chebuna te na otala nga sala musique donc 24 heures sur 24 heures na makambo ya musique ozo comprendre donc na mettre en garde tosola c'est 24 ans makambo musique oza elo musa sa te musique nde vie na mobile mais vie na nga na musicien vie na nga musique donc na sala musique donc eza na uti sokola er na zui téléphone na bandi otala na musique ba lobby nini mutuni a lobby mutuni a sala émission vie na nga yango wana donc na mettre en garde na yebi ka otala émission acha na mutu na Félix Wazekwa za soda makasi ya mboko yo guerrier ya solo et puis azana ba petit soldat na biso ye donc biso to ba soldat culture pays vie soka leki a lobby a mona ngai aye na TV to ya na TV ntoke pe Joyce ancienne abino Joyce Diem a gagné libino po boleka na TV te bolinga komi monisa bilongi te siko bilongi yango bilongi na bino eza présentable te na TV to koma po bolinga ka kofanda bomi monisa ka te boleka na ba TV te elo moko te so de batumbo wana juste bien na mtalobi bino nde mutu bobimi siko président siko po bolobela makam na bino boleka te makam nde ya ko discussion patron entre patron nde salini ni que abima to leka na ba TV ozo comprendre TV omoni ba porte yango makamna utoloba ba porte parole les amusana sango ya concert ko zala a étant au porte parole avec émission ngana préparer concert na coulisses na ko zala ten ko permettre te ozo comprendre na émission maintenant elle ga TV so omoni so lobi que juste bien atanga ki kombo na ngai ayebi yango atanga kombo na ngai et puis pona loba bien juste bien na de leader na orchestre na o ya mondi ke na culture salamara te to salamara te atinda yeba misena ana orchestre weekend on a moni misena mo na TV
en inscription après sa bisoté inscription on appelle ça on orchestre c'est-à-dire gagner les cabinets par rapport que on atteint ko gagner la bisoté pour pas nanga à représenter le côté par rapport que boleka na azana eloko ko reprocher ngate après ba débande bolingi ko mi mon émission juste bien na pesa que respect belé bango tu basala nzela likabo nzamba pesa ozo mikumisa leader mais yango na biso ko za leader ya likabo nzamba pesa eza ko leka batu nyonso te donc ngana leader a changu yeyo sola nae swena lingi surtout leader nango fils mais yamba bango tuna bango ti ba yebisa yo leader a changu ya fils la sedon komikumisa ya mabeti aneni toka na 2018 oto sila yo bandi mission na neni wana eza banda oneni po yo bandi be mission na neni ngana zo tuna kaka wana oza leader a changu okay to solo la singa pe na ko tuna oti naza leader a changu banda nazala musicien bando za musicien kasi lo bandeti mais banda nazala musicien na leader a changu donc oza na kata libuma mama no dejo za ka musicien mais leader abota madiana ki leadership we bango te pouvoir baluka ngo baracha ngo soko ozele lo ekoyati baluka ngo babota mana ngo te babota mana pouvoir ngana ozoluka pouvoir eza le quoi victoire ozoluka victoire pour un jour bima meilleur soko leadership ozoluka victoire soko leadership babota mana donc ndeti ngana bota ma leader ya changu et puis yango mona ke na mikumisaka na ngana mikumisa na ngai nde naza bona yebi ke nalataka danger pe mokili yebi ozo comprendre mokili yebi déjà que fils la sei wana. Oh, mais quand tu as banda otunat l'artiste le plus propre na babeli wana OK ndano ko so bilamba na ba friperie pe misablo mo kano la type okoyo mo ko versace soki louvre soki fils yo zo lo ba yo za le musicien le plus propre na changu na bi ba miso ba kenda ba poto lo kwa ba Joyce Diena ba wa balonzo na saingenge oleki bango kaka tema ba olegate tema kambu ba yebi ke yende ozo comprendre eza makambo koleka kutu te makambo yebi ke changu yebi ke fierté na biso wa l'artiste le plus tala changu pe yebi ke fierté na bango eza Joyce Diena wa balonzo na saingenge eza ka yo te changu yebi ne batu wana nde bazakutebele na boza mwasi olinga mibali vérifier non on va jouer combien de jours bakoza ba combien ba biso kaka ba musicien wana ba lekyo na nyonso ba musicien na nde baza super ba lati ba bimi ba bimi en pleine scène dégâts na lobia yo wana mibali combien kona bibino pe bata ba miko wana mibali ebele ko bomba te le ba biso ka sai yo wana tangi bikombo na yo wa balonzo na Joyce Diena ba onde mtu bakanga ka voma changu esimba bango bakanga changu te bo pesa ba te formation mabete bakanga changu te changu ti lelo mutakanga ngwa te mais yo mto doza leader mais leader tiko fils tungi to comme na era kushite liloba na sukeza nini wali loba nanga suka penza te mais pona émission na koloba ke o nyonso abulaka ke monstre aza na basoda te a retenir ke aza na basoda baguerrier oyo babundelaka ye bazali monstre aza na bajare ya bato nyonso malgré éducation na biso ya ndako me moto so adekone bato badekonele bazali na mettre en garde na moto alekaki wana mwana wana alekaki merveille aloba n'importe quoi eza la dernière fois na ye a répété yango donc mpona bato nyonso oyo balingaka fils la sei na cultura pays vi tomonani na bino le 16 août na village Chetemba tokobeta wana $20 droit d'entrée nayebi ke bana poto bazade ya na Kinshasa awa na profite na pesa mbote na Zeka Luzeka prêtre na pesa mbote na JP Lukombo Mikoronson wana pena bato orchestre na bosani te l'architecte Simeon Musindondo ye déjà zangaka te Dred Karulaji Awechi Alita Chamala et puis Jeff Njadi le teta wana pena bato ya mouvement quoi bato ya mouvement toza wana le 16 na yebike bazala batapoto bazana kin Odilo Mampu ya garçon très capable Odilo Mampu moi ba discoire de na beti ba Dolce Gabbana so lingo zwango na venir au Pala awa boutique ya moko etekaka original ya katisa piraterie ennemi donc boutique eza moko ya venanga Odilo Mampu ya exemple à suivre l'exemple à suivre mutu nyonso apesa makambo kuna napesi mbote na Junior Kapa Raphaël Kibuka honorable le meilleur élu ya Moamba Raphaël Kibuka napesi yo bambote venanga napesi voisin na ngai vice-président de l'Assemblée provinciale honorable Francis Chibalabala napesi yo bambote Sirozali napesi mbote na venanga Papi Poubou le mannequin di papeterie napesi yo bambote napesi mbote na équipement lourd
donc bauti fraîchement en Europe 4 saisons de ngalula saki farine esila la poussière te na pesi mbote na Moïse Lasei crée de ngalula sans oublier Benito ngalula wana pena famille na ngai Patou Jigale Mbatable Diogo Yamba bravo boulot toujours wana ndenga Luanda Moïse Mbemba na Luanda na ebi ke bino tout ce ko moni lien au koti donc nazozela bapel na bino ndezala ka na bosente cordon yoder kalumbi ya mamester moi c'est pembe moindre faut pas à commis rouge na pesi mbote na maître Guy Mafuta Kabongo na pesi mbote na Paul Bindu Musambali na pesi bambote puis batu nyonso balinganga merci pe na invitation na o pesa kinga Saïda et salinga bien donc soki likambo ezali benganga na répondre ndenge ezalaka kaka fils au pesi bambote pesi ba programme na yo pona concert à l'ESS mais air au pesi te concert wana ko banda air nini faut pesa pe batu air. Ouais, concert wana ndezaka wana ndenge ezalaka comme d'hab to banda 20h donc qu'il tira makambo air kutu mokili yebi donc 20h déjà to taqué donc batu déjà 19h baza wana 20h to de 20h pena biso tout ozana na village Chetemba na ex grand libulu na rond-point Forestcom wana boya wana et au sala bien na pesi batu tout ya mondo na zaba mbote belé quoi. Merci fils Nandengo et bien invitation à biso au respecter PR Nayo. Je salue mon équipe, je vois mon équipe, je salue mon équipe, je salue mon président depuis la Suisse, plus 41, Mboka Moeboya Bitumba Mboko yo et l'ingara toujours Kimia. Je salue mon caméraman HP, je salue. Oboyo pianga kombo patron depuis la Suisse. Opianga kombo patron ta. Donc lingite ngana boaka ya. Ça va boaka ya. Patron on a Suisse oboyo pe sanga kombo na boaka yo moko. Patron ngaite ya. Yenda boy na boaka yo wa. Fils na boyo boka patron te mais patron nanga kombo na Joe Mosoba depuis la Suisse. Ah Joe Mosoba na leli cheno fort na moni pena ba caméra ya caméra nini. Caméra moko Canon ya kanda do na moni équipe costaud batu ba santé ya ba patron ba trépied mo ya sike fonga na ba chasser na habité vraiment quoi. Na habité na peso ba mbote Mosoba na peso ba mbote depuis Suisse. Na profiter na mboka na pesa animpe ya be ba mbote ya zanga mbwana ndenge zalaka mais na moni pena ba micro ba caméra chaîne sika makambo sika kaka na habité so renouveler to ezalaka déjà tondeni. Na peso ba mbote depuis la Suisse kitoko. Je salue mon équipe, je salue mon caméraman HP. Puis tu conclure côté les manteaux conclure émission na biso na mokola lelo. Merci Nabandeko Bozwa qui ton ya kolanda biso na émission lelo. Je salue mon équipe. Je salue mon caméraman HP, je salue mon vieux Eric depuis Moussika. Je salue ma je peux dire comment que j'appelle vraiment ma moitié. Janine Ngoï, là où tu es, je t'aime beaucoup. Je salue mon fou. Il sait très bien la personne que j'appelle mon fou, c'est Joe Mosoba. Et puis je salue mon vieux Kovo depuis la Corée. Téléphone est là, il a besoin d'un problème à téléphone. Et puis pour clôturer, je salue mon papouche depuis la Suisse, mon papouche Joe Mosoba, mon président, mon PDG que j'aime beaucoup, mon PDG qui m'a dit Saïda, vas-y, ça va aller. Mon PDG qui m'a encouragé. Merci, je vous aime beaucoup. On se voit là pour Fisiko Tolobi Boy. Pour na kosuki s'occuper ça biso mo ba extrait ndambo ya concert wana te. O sepelisa pe public na on attend wasika public pe bana poso yoka voano ya koloba te mendengo yembaka. Fils micro yango sakana la population, sakana la public ndenge motema no elingi. Nasakana Alex Fumusi piège d'amour no ekanginga. Alex Fumusi bolingo na yo e captivé na mekio benda nzoto kasi motema e refusé wana no bolingo e bio changer vie à moto maluvuma e Willy Kai Francis la cou monstre d'amour ba bloko bazoki na Pacific Palace Naleli bolingo na ngai mastre d'amour Jemirana Alexi na bo bébé na melaka mabele ya mama Jessica na Chris balataka papexe ya mama Zekalu zekae seke moi didaka kiese lovezanga mon amour Lili Lumande akae Igor Balou de Gama
namoni uchokota wa esali plaisir à trop donc Vasco de Gama napesi yo bambote napesi batu nyonso balinganga bambote belé tokuta le 16 bokozwa na ba extrait ya article 23 et osala bien check